papa batelemi bamama tofanda te bebebe kwa Shaba Kasongo Shakira Beton Irène Masiandoki Satiro ila takalia yange katana na bituma bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans jamna bamana modele tina pamia ibe Masiandoki ena koma kubanga o kwanya amange wa mokosa kilima boma Giselle Irene Masiandoki wa mokosa akusana kwanza muna wa mamange wa Yogurt oyo ezosunga batu ebele. Mama Rosette Bikulu ayebi biso sango ya yogurt oyo ezosunga bandeko mingi oyo basalaka sport. Yogurt esalami na ba graine ya ba fruit nyonso toliaka na mokili. Ndenge tolobaka mikokoli, lokola mokokoli ya manga ya voka, bambumu ezaka na mondenge, bakaka ba mikokoli ya ba fruit nde basali mélange ya yogurt oyo. Ezosunga bandeko oza na cancer, ozoleka na traitement na ya chimiothérapie, liaka yogurt oyo ezosunga po ezosokola makila. Oza na problème ya foie, ya ba rein, olingo bongisa makila, liaka mingi yogurt oyo. Soki oli etika ndambo, soki poza na problème ya po, bana o ba mitungisaka problème ya po, bambumezo bimana nzoto ndeko nanga okokipe opakola yango. Bandeko na biso basalaka sport, olingo fimbisa nzoto, obongisa makila na yo, bandeko ya sport boliaka yogurt oyo. Pona kozwa yango, numéro ya telefone yangwana ya mama Rosette, benga sala commande ya yogurt na yo, partout ozali ekoya nango na poste. Yogurt oyo ndeko nanga meka potatola. Mama Rosette umela, balobi benga na numéro wana, ekosala bien makasi. Yogurt. Bonjour, bonsoir, Nabamure Zignon, Sobamesana Kolanda, Irène Masiandoki TV. C'est identité, Bundes, oh maman, Bino et la cabino, Kakaba, histoire vraie pour Essa Bino, Bavri Makasi, Nabanda Kunabino, partout Bozali, Nengen Alobaka, Nzambalola, Apambola Bino, pour na patience, na fidélité, na confiance. Ndenge Bozela Kama, solo Irène Masiandoki TV, Essa la vraiment bien makasi. Yango to ebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout dans le monde. Ba onan ba sabona na site yote Irène Masiandoki TV bo s'abonner na site ya bwana papa Masiandoki esalaka vraiment bien makasi. Nzamba pambola bandeko nyonso o bazo soutenir biso ndenge to pesaka merci na sponsor officiel Betty la patronne moi celle qui mibali na mbongo ya Dorte Achille kapesa lana la kaka ba diaspora olingo kende Congo Kinshasa ko hésiter te benga biso za numéro ya Betty la patronne o louer appartement no ya kitoko na GB ko bosana te azape na bakar qui ne senga moi transport solo la kaka esalaka vraiment bien makasi. Merci na porte-parole na biso maman Anastasie Vita ya papa Trésor Chou Tazivida Imana Umela ya papa Trésor Chutobo sanité kopesa merci na Eden marché na kati ya Londres balobio mtungoti ndila bandeko soso mwa loso miliki mafuta fufu ongo sombango upesa mbongo na poto bakende ko livrer biloko kolia epana bino partout bozali na commune nyonso Eden marché akoma kabenga biso za numéro ya Eden marché benga mama Irène Masiandoki na numéro na komi awa ekosala vraiment bien makasi la pesa merci na bandeko nyonso bazobenga malikia balobi malikia gam etabe balobi soki osombi gam etabe bakokanisa o batio tonga yango telinzo to mobimba ndengwana malikia aza epa na biso pib ezoleke pa na biso ya malikia zwa numéro ya telefone benga otela balobi gam etabe chez malikia. Voilà bamourir na bamourir nyonso mama Irène ayaka boye ngana betela kabino masola soli aubergine te naza moi rapide kobe
kobeta lisolo mais avant ya kobandango eko raté jamais topesa bisu na Fifi Tomo la japonaise maman na Erastine na vie na nga Titi Gracia Bundesi bonke merci na ya Zakari balobi ya Zakari ozi niveau ya be ya Zakari Tulomba mwasi kitoko petai mami la plus belle voilà bamoure na bamoure nyonso biso toyaka boye toyaka mwa rapide kobeta lisolo po esala bamoure na bamoure nyonso bien makasi nayebisaka bino biso osalaka proverbe 19:20 po esunga yo na nga na suite ya vie bandeko nazobeta lisolo rapide nayebisaki bino soki bomoni mama Irene azomwana te atikaka foto seke aza busy musala ezobomanga makasi mikolo même ya meta la brésilienne na kati ya Birmingham tozosola mingi te pourtant eza mobulu naza tout le temps busy ser nanga meta la brésilienne mwasi ya pembe opeseli nga basalam na vie nanga Jansi Bolanga vie nanga lo na linga kende lateli ya biso moko Jansi Bolanga ya meta la brésilienne boumela toki bongo bamurene bamurezi tobeta lisolo eza vraiment molai te naye koswana bino nde katolobaka tosalanaka mabe na vie te mabe na mabe eza bolingo te ndeko nanga mutu akosunga yo oyebi te mutu mosusu kofinga lelo konéglige ta mosusu loba kozala beki ya vie na yo ye mutu akosala mwa support mpo tambola na vie mokili eza mokie tobanga nzambe tosalaka malamu mpo bolamu epolaka te lisolo nazobeta bino eza lisolo ya mwana mobali moko boye afingaki mwana mwasi moko na réseaux sociaux bandeko bolanda lisolo très bien mwana mobali wana afinga mwana mwasi moko na réseaux sociaux pas possible azwa vraiment temps ya kofinga ye makasi oyo esalaki mafinga na edérangea na famille ya bafille wana mpo mafinga elekaka makasi ne mwana mobali yango azalaki marie azalaki na mwasi na ye afingani ka fille wana kaka bongo na réseaux sociaux kaka mpo asambwisa ye en tout cas ezalaka mpasi na famille ya fille wana ndenge mwana mobali wana afingaka ye makasi me eleka mpo likambo ate suka suka kaka elekaka nango eleka ndenge eleka esalaki mwana mobali afinga mwana mwasi na réseaux sociaux na mwasi na ye mama bana na ye bayaki kokabwana ntango bakabwani mwana mobali ake na ndenge ne mama bana mpe ake na ndenge na ye wana mwana mobali afingaki tantine mo na réseaux sociaux bakabwani na mwasi na ndako bakomi badivorce mwasi na mobali nde badivorce bon mafinga mpe bato si babosana mpo fille bafingaka na azalaka ne kaka motu normal azalaka ne mpe likango na ye te eloko te ke impolitesse ka mobali wana azalaka marie afinga mwasi bato mabe na réseaux sociaux famille mwasi wango te esili kaka makasi mpe poko baki kofinga makasi mepa mwana mobali oyo me eleka quand même mwana mobali wana mwasi ne baye kokabwana ntango bakabwani baza mpe na bana mwasi na ye ake kolinga mobali moko boye na Afrique mwasi akoma kotika bana awa akelandaka bolingo na ye na Afrique ndenge alandaka bolingo na ye kuna Afrique basalaka love na bango love kilao eya kosalaki mwana mwasi oyo bafinga wana grand frère na ye moko azalaka mpe na Afrique aye poto koya grand frère na ye wana aye poto akomeli mpe ya petite sœur no bafingaka makasi wana ntango akomi mpe petite sœur ne bazovanda ayebisi eke ngai azala na copine na nga azalaka na mboka na bino awa abi copine na yo copine na nani abi si fille mo bazala na mboka na bino ayaka da Kinshasa tosalaka love me na bande na ko négliger mais lokola na komi na Europe na moni tozalaka na mpo na Afrique na zada na mwasi na nga oyo na vivaka na ye na soyeka lokola mwasi apoto aye tovandi azongi mais lokola mwasi na nga tika na Afrique nga na ye na Europe tokanganaka na so na fille yango nani atanga kombo boye nzoka mwasi ya vie oyo afingaka ser wana bi grand frère mwasi na ser wana bi oui mwasi na ngai wana ayeda ya Kinshasa des fois tout ça déjà ba love kuna bon abi oui ozokama boye mpona nini eske tokangana na so nde na Europe awa mpo kopina nga tikali na Kinshasa bana na nzambe boyoka lisolo mokili eza mokie mwana mwasi wana ntango ayoki bongo abi eza nde boye abi oui naonga kutu mwasi yango aya pa na biso awa aya kotalanga ipano mwana mwasi abi problème eza te loba na aya mwana mwasi wana o mobali na fingaka ser oyo ya na uti poto ye atuni copain na ye mobali yango siko grand frère fille bafingaka est-ce que vous comprendre bien abi tu na ye kuna leki na osika tabi osika pona nyoza un problème na ye yo ya ka grand frère pa ye bakite fille wana aye na bana ni na ndako soni azoko otala fille wana te tant fille wana zo grand frère bi ser anga bi grand frère fo bala mwa mwasi abina bala bibala eloko apaza pe na nationalité mboko yo po Afrique obenda pe mukanda na sima na oti États-Unis bobota garçon menga pe na ndo bule fitabi a vrai chéri bala
vie par le a problème tête au kumbela mbamoko yape a maîtriser ma solo ba comme parce qu'on a fiango parce que moi ça pe biso solo ba finga kai pa mobala fi wana est-ce que vous comprenez du solo couple moi mobala finga fi moko boye et celle que ba kabwana moi sine mama ya banane alinga mba en Afrique avec ko se retrouver na maboko a grand frère fi ba finga kali kamboza chaud très chaud les kamboza moto parce que famille fille wana nyos te baby ke garçon na finga leki na bango bakomi ko appuyer ce que grand frère de abala mwana mwasi wana po aboko la siko bana ya garçon a finga ba na sens que ba la que mukile ya mukie bakomi ko convaincre grand frère na bango abala ka fille mais grand frère na bango ayebi ke ba finga leki na ye ma yebi te ke mo bala fille azo bimana ye muta finga petite sœur na ye ko fille habite zo ba te to ebisa grand frère vérité que moi so to linga obala epo mobali na tata bana ni wana muta finga ka ngai afinga ka nga petite sœur na yo to yango to linga obala to tika ka grand frère bali bon to zo comprendre bete pour fi yango pas aller fi mabeti ane normal libala pese sila nango grand frère ni po bale ku Philippe mais biso to linka ka bale po mobali ne wana tellement finga famille na biso mingi to misko bana ne biso to boko la bango mama Irene grand frère pena moi love zo kindeki toko donc ndenge zana grand frère ndenge te makona pota kozwa mukande pa ya mwana mwasa parce que moi mwasa aza na nationalité moi mwasa ta kenda otala grand frère defo na Kinshasa kufa grand frère ndete lo msutaka mobile na boteba na za moi jar sko grand frère mutas pe makasi kofi yango sko kufa grand frère mobile ne muta finga sko petit sœur ya grand frère to baninga bala fi wana ya moi se ba mera ni beta liso ebisa bato mabe na mabe eza bolingo te to sana mabe to monie o finga ka fi mo makasi na réseaux sociaux mais moi si na o mama bana na yo na bana na minute bana maboka grand frère fi oyo o fingaka do bango pe bamonka ndeti nzambe mutalinge lekela bongo po fi yango pa kufi grand frère ndeti na film grand frère pa bandi ko kota na ben kata bolingo bazo kende pene kitoko makasi veut dire que mon garçon a fingaka fi wana soki a yoki que grand frère fiam tazo bala moi sino ba divorce et cause la chaud parce que bana na ye ba boko masko na famille fi oyo a finga na ba boko la bana na nko famille pe comme pe la moi tembe babi mo bala finga kali kina biso makasi bo o bala ka moi sinae yo fo bala ka mama bani lo ka ba bwana mama bani yo fo zo ka mama bani basali tout famille sina mama bani bana problème te to yambi lo kwa se meki ya makambo eleka mais na samte babi ke mobile on a fa sentir que bana na ba comme ko vanda na maboko a grand frère fille yo finga mingi po mama bana na yo na minute yo grand frère fille finga ha muta olia e donc pesi pasi yango fille wana bi mera ni beta lisolo yebisa batoto sana kama bete mabena mabeza bolingo te tala mo mbalo afinga makasi me bani bakomo na ndako nanga po bana chwate po mama bango lingi mobali makasi mobala ngo South Africa ovande pananga donc mama bonso komo ya pananga pamba mwana pe ya mwasi ya mobali bazuya kaya pamba na kasa ndako ya fi wana siku isali ke papa ba mukolo yo ka to ebita osande ni po mwasi wana ba obala ba obale ba prouver mwana mbalo afinga ke moni bandiko nanga libala o prouver mabete est-ce que marché ndeko moi se mera ni beta lisebisa ba garçon afinga bat na réseaux sociaux bazala kama ile oko finga mwasi moko makasi na réseaux sociaux mona ka mwana ya mwasi wa mtaye kubala mwana nao mukile ya mukie oko finga mwasi makasi mwana ya mwasi wana iko sente mwana na yo sko osani mwana pa lingi mwana mwasi wa makasi ko bapo osani po mwana ana fwa bota koko wana ya yo sko mamu finga sko mwana mtaki ko sente mwana tala mukindengiza ya mwana mukito sana mabete mukileza mukie mutu mso ko finga luta msiba na ozala beki na olobi na vie oyebite ya honde mo semera ni bete sondo mesana ka ko beta yebisa ni balo minoki to boka mbalo ba finga ka basi na réseaux sociaux botika comportement wana nzamba zo beta bino ni ba façon so tala sko mama bana na a se retrouver na maboka grand frère tala niveau mo semera ni mama bani na maboka grand frère na pena love fion to mo kapsona mo so to be zala lezi ya bolingo no nespoka bon to ko lingi na nko poka kisa ke gafa bala ya en tout cas isa pasi tout ça na mabete o
Mutaoza beki na olobi na vie oyebite. Okomi esika mo na bureau zoluka aide mutako ede kaka oyo fingara makasi wana. Nzamba ebinenga tombolaka. Okomi esika ba kangi yo sko fu ba libérer sko fi fingara sko muta relation yeka mutako sa quelque chose ba libérer sko tala. Et ça passe tande tisiko. Mama bana na openze moi so balaka na kalaboka bwana na minito na maboka grand frère fi fingara makasi love kitoko. Babi fo bana po bana no bon fo baboko lesko na minito. Eza passe pe ma. Libala tembe mabete na tuni kaka. Tembe na bolingo mabete bobe na tembe bongo se marché te na grand frère. Est-ce que moi ça ngaza sérieuse? Est-ce que ça moi ça bien? To suki na biso na bandeko banda mama Irene ezaka conseil na bandeko baby ko finga kaba na basi na réseaux sociaux surtout mibala poto bakoma minoko mobala ndo fingo na mamba lokuta zo finga poser ozo finga tala rapesima on ne sait jamais mokiliza na ba réalité nango babi réalité mokilo nzambe ka mutay ba réalité mokili ezebele Jésus-Christ revient bientôt ezaki juste ko sabino ke to sala mabite na mokilo moni ofinga mwasi mo trop mais to bana na yo bazoya kolia ba pati na ndaka fi yango bazoya kolia ba frites na ndaka fi oka yo finga kamena nzela nini mama banga tomba morezi ya grand frère ya fi yo finga ki pesi pasi nzamba pambola bino pona patience na fidélité na confiance c'est mama Irene Masendo ki identité ya bundes o mama bino la kabino kaka ba histoire vrai pour esa bino ba vraiment kasi ten bo hésiter te numéro na nga yango na benganga pesa lisoso bitanga kombo tokotanga kotanga te tokotanga te biso tokendaka bongo importance eto pesa conseil na communauté yo mobala impoli biloba lo bofinga mwasi makasi dozi tande nzamba memio mama bana obobota pe na bana na minute na maboka grand frère fille o fingaka nzamba ndenge kola pambola bino pona patience na fidélité ndenge na lobaka soki mwana motazomi te tokuta sur lobi pona kobeta ba histoire vrai s'abonner na Irene Masendo ki TV like babi soki naza na tante na otia photo na loba mais soki nazui tant tout cas nazui monsa même na ba live ezo sala bongo soki nazui moi off na musala naza fry na koya ko kusela bino eloko po esala bino bien makasi bomo na mama nzamba pambola bino tokuta nimbala sima vinanga jadon fumu ya Zélande kole sumasia abomba vinanga Yves Djoboke garçon de luxe na katia panama babia so la rappeler ce que les solo pourquoi pas joli musunga de longues jambes merci pour la fidélité tokutani balasima la lobby bye bye ba mama na bino sango ya kitoko ba mama molinga bopeto yolinga katashita olinga teinture na ezala bien dans la solution no yango yo Malikia cosmétique na kata France a biso solution a kotisi gamme moko ya kitoko na kombo ya gamme etabi soki omeki ko toucher gamme wana ndeko nanga okozala susu na tache na nzoto te ndenge yo kaka mutazi tonga ateli partout balobi biso tonga te gamme oyo etabi ikangi masolo Malikia cosmétique benga na numéro ezoleka wana ko hésiter te azali wana pour la bino 24/24 sala commande na yo partout où ezali azana rapidité na poste benga Malikia na numéro ezoleka ko hésiter te soto lingo luka na Instagram obeti malikia.co akopima Malikia cosmétique solution pour na ba teinture bino bolinga kozo ba tonga botela ndeko nanga awa tonga ezate benga Malikia olongola ba tache olongola ba nduta obongisa loposo balobi bolobaka trop esimbaka te cette fois-ci balobi mwana mboka Malikia cosmétique na kata France akangi masolo gamme etabi ezorate te yobenga Malikia cosmétique na numéro wana okosepela Malikia cosmétique super Malikia cosmétique